Mindele bakoti makambo yango. Tala biso bakoko na yo towuti depuis Ngaliema tanke yo mpe koko na yo ya yambo aza koko Ngaliema sisi toye kotala yo lelo na bolingo ya nzela oyo ofongola opanza balinie balinie opanza lelo tokenda tala lelo oyo religion tala lelo oyo religion sa esika tokomi merci beaucoup mpo na motu na yo epesaki biso mayele ya kokanisa kolata Vraiment, merci. Vraiment merci na yo président, merci na Giliti Ngemba. Eh, vraiment pena tala pena fondation François Futila pe tosala makambo na poésie awa. Vraiment tokotuna yo lelo président awa na kati ya makambo oyo. Pourquoi opesa kombo poésie? Expliquer pena bana kini toza awa. Ouais, parce que la poésie c'est un art de bien parler, c'est aussi une façon de bien faire des choses. C'est-à-dire poésie eza ba façon ya kosolola bien. Lelo toomona ba sapeur ebele baosolola délinquance awa. Biso sikoyo toyaka na kimbinza et puis toyebi ba manière na ba façon kosalela makambo. Donc euh, poésie de la sape c'est ça quoi. Eza art ya kosolola. Ntango tozomona tozomona ba archive mbimbi baza wana tozomona makambo nyonso ndenge ezolekela explike mpenza soki bana kini différence nini eza entre léopard de la sape entre soki nini entre soki nini na poésie de la sape lelo toza wana toza mpe na fondation françois futila mokonzi mbeku papa zara moto azosala makambo ya bien azopesa elengi explike mpena biso différence eza nini entre basapeur wana biso na bango biso toye na bamanière mosusu ya kokumbela bafere françois futile eza na kati wapi arbitre congo Hein? Imam de l'art Bibo, le défenseur mondial, Afrika Congo eza mwa souple bilamba mpe ya kilelo eza lokola ndeti motu oyo omona azwi batisia bakiti azwi azwi ya bapapa kapita alati lokola bato fo botonga nanu bor ya pretre na bino bozomona bor ya pretre ezosimba te lelo oyo toye elongo na fondation Après biso awa François Futila fondation Nike Solo. Yoka ndenge ezolela sapato abenga nyamanyama na nkombo na ye ta bilamba badesinfecte yango gouvernement otya 1 million par mois mpo badesinfecte bilamba oyo merci na gouvernement docteur muyembe malgré so oyibi nga bilamba biloko oyo docteur muyembe malgré so oyibi nga bilamba na Michael Jackson akufa na susi mpo nganu nasomba yango kasi tala yango oh, kombo nango nini oyo eza bagaliani soki otali bien. Eba mindele ba makambo donc c'est que makambo eza ya kobeba. Mingi na babrazzavillois bango nde banzamba veste oyo nyonso ozomona bilamba moko yo moko ozomona. Na bondimanaka te bino na bino basape ojisi ya nini makambo. Donc peut-être tala na koto to baskante na omona oyo osekwisi su emene ya oto ndeni te oyo nasekisi roi Salomo oyo ezali badeko ya roi Salomo parce que tozoloba mpe trop toboyi makofi batimba biso lokola bakuluna toye na systeme ya kotire nakolonga babali na beti na puisque na danger puisque lisheti parce que nde naza boye naza na dire ya 20 ans biloko oyo donc soki nasiliki na ye na nzoto na puisque na danger puisque lisheti. Mais la sape aussi climat mpe kontaka mais tozomona na climat ezochauffe mais soki napesi yo cuir oyo osanti ke elamba olati eza ya chaleur ke cuir oyo nde eza boye eza na baclima yango echangeaka baclima nde na regle yango mpenza baclima mosusu omona teke ngai nazotoka te ozotoka nazokima nazolanda babi bilamba barepasse bien te oui papa bilamba barepasse bien te. Yobata yo moko bino botunelaka ata biso botunelaka ata biso bo makambo mpena boye mpena boye ya songisongi boye loboko ya mama mpena boye vraiment ata yo moko oya yoyo biso ozotuna to nga natangela yo ya yoyo naomona otanga nga natangela ndenge nini naomona yoji ya mamoto ozotuna su ndenge nini tala oyo abelaka papa chéri nini nango boye biloko papa chéri oyo biloko ya grand pote samatone bibende original papa chéri nde nzambe ya yoyo papa chéri banda bandi masolo yango akokisi combien d'année déjà yo ozobeta masolo yango ndenge nini kini mombe te papa chéri aza na lara musicien esili bino botyaka ye ndenge nini te parce que ye nde benani bayebi ye na masolo papa chéri aza moto ya mbongo esili bino papa chéri asali combien d'année na makambo ya bilamba mbula ebele songo boya papa chéri nabi papa chéri aza moto ya mbongo esili papa chéri aza moto ya mbongo esili oh nyakosi ti akufa tika papa chéri saper emene akufa tika papa chéri saper bosika bokoma okoti ndenge nini réponds nga na baquestion deux questions na pozo emene akufa tika papa chéri saper Niarkos atika papa chéri chauffeur. Mais papa chéri aza moto ya mbongo esili. Papa makambo wana ozoloba wana na kondima yango te ke papa chéri aza saper. Aza saper aza ne mutu. Aza moto ya malheur aza soin esili. Envier lamba mayeba ane mpe olata te. Oyo nanga zoure talobaka. Papa chéri aza acheteur esili. Ye azaka acheteur ayeba ane mpe olata te ye nde mona mopao ayeba olata te. Azoba bilamba cher. Ozo reconnaître maison yoji eyebi papa chéri papa chéri asombaka biloko par collection. Yango te. Aza saper amuta mbongo ko. Oboya papa chéri mais chaque fois na mbongo. Yebisa JB Niarkos akufa tika papa chéri saper. Papa Wemba akufa tika ye saper. Kester akufa tika ye saper. Bien mais biloko biloko papa chéri asombi aza na mbongo toboyi te. Mais bon reconnaître ye mpe kaka molati. Tala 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 omoni sa esengaka mpe esprit spiritu. Ese papa chéri aza na spiritu. Onini yango. Leader bawenge. Wana musique ti. Mais na forme mpe papa chéri azali. Leader na ngai te. Aza musicien na biso tolingaka ye trop musicien oza comprendre mais aza acheteur ye aza sapeur te. Michael Jackson akufa na susa veste oyo. Mindele bakoti makambo oyo vedi makambo ekomi sérieux. Batika biloba loba les élégants de la bango oyo bato de bango oyo bato biso oyo bokeseni ezali bokeseni ezali Charlie Masamba bokeseni ezali Emisambu bokeseni ezali. Oui, ça fait un catch. Yaka prêtre boye. Bango te. Wana Charlie Masamba na bino. Bozwa wapi? Wana Charlie bokozwa wapi? Mais bino oyo babilo style nini oyeli bango lelo? Oyo style mangongele. Na Chikongo. Style oyo ma style mangongele. Style mangongele na Chikongo. Obila ba mfumu. Made in Africa. Abila ba mfumu. Africaine. Consommer congolais. Consommer congolais. Yango oyo nde. Obeti ba rafia babidela yango. Oyo biloko ya lelo. So elongo ke mise. Gamprete gamprete. Abi jeune ya bana oyo. Oyo bateka yango te. Roto. Roto. Oyo komi bokoko to nyonso sape te. Oyo eza nde sape. Sape na biso. Oyo komi bila ba chef coutumier oyo. Oyo eza africain kolata nde boye. Afrique nde ebanda nde. Mama, yo mpe molati? Yo mpe saper? Nga na saper te. Biso toa bato todefilaki na cinquantenaire. Ok, parce que tomoni yo kaka scanter ebangisi biso. Petit na ngai umela na kenzo tala kenzo tala bapiese masa bainfiltre sapi namoni babila bokoko ekoti wana baniau balati mabe bakambi ya kala comprendre bainfiltre sapi savane weso descende ya papa gi na baga ya butu balati mabe bakenzo babilo balati yana bakombo nini tuna bango balati bababa banda na carrière alati baba comprendre balati mabe bango nyonso na bagabu comprendre balati mabe baza wana oyo représentant wesol soko toko comprendre te équipe nationale ya ndenge nini mpo tomona bato ebele oyo biso équipe nationale otya bagabu petit oyo alati mabe alati bakete oyo petit alati mabe comprendre alati mabe petit osekeseke alati mabe comprendre wabilamba kala comprendre bapièce moya makasi tofokisaka suku te bakenzo ya kizobazoba na tomoni bino basaper moya makasi me borespecte climat te wana bayuma wana bavrai bayuma Babi, le temps aussi fait partie de la, fait partie de la SAP. Le temps, le climat, tout ça, ça fait partie de la SAP. Est-ce que dans ce climat, c'est vraiment important que là, tu as biloko, tu as parce que ça pèse un message. Boenseignaka boédikaka alors bokoédike bana na biso ndenge na biloko ya modele oyo na bamolunge oyo te neti ngai savane wesoni représente ya papa bi nata forme avec cours donc soki forme nata forme na loyenge te donc soki nati eloko soki eloko ete elata mona poto nouveau kola sa kenzo kizobazoba excedi excedi Yves, Yves. Extadi! Oh! Oh! SMS. Passa. Victoire. SMS. Victoire. Eseka asali loxnaki mokolo abula misape mbata tiatu oza baqualife clair nga abetaka novelas faut kima collection na couleur si tu n'as pas des habits eteke soda héritier wata message nini okoloba mpo na journal message awa lelo toyaki mpo na rive okondo rive okondo kimakuta moto ayaki mpo omonika mosala esalami malgré etake soda yebisaki bango mokolo bakosala mokolo makambo te tala bilamba kasi ozalaki azalaki peintre akoma peintre ti lelo. Kadi zoba. Ta bilamba alati. Tala blouson, ta bilamba. Oyo eza pelepele. Oyo eza pelepele. Yo ozalaka na bie na jene jene. Tuna pelepele. Oyo eza nouvelle collection. Tobeta na internet sokola poso ya pelepele. C'est 4700 euros. Poso oyo omona. Donc poso ekota makwanza. Simba ko. Oyo, c'est nanga juju na Paris ayebi makambo oyo. Ozo comprendre? Paris tukulu na Paris ayebi makambo oyo. Patron de patron. Hein? Ve nanga dada dada mulosi na bandal wana ayebi makambo oyo ozo comprendre bana tu ya bandal bana mbola bana tu ya barumbu kotele nabosani te bana komi na kini basanga kasi malesa nabosani te bana labo bana songe bato tout donc bino moko boyebi pièce maîtresse obotso obotso franki morelo botso ope bokula yema franki morelo yango oyo yango oyo desine mapaku na saki te eya franki morelo mbati ozomona eza mbati eza sate aza louis vuitton c'est du lourd mathieu boshe bilambo eza teke omona ata maseki moto moko azwi veste ya papa na bango na kisonzi akomisa mpe tala degre qualité ozwa manevre na bilamba tala degre alati sapato ya mabe bazolata mal nakolela te bilamba mpe ndenge akola mokamona wana ofilme sapatu bakoka balataka na poto wana sapatu bakoka balataka na poto tala mokoto yango alexandre makui alexandre wana sapato bakoka balataka na poto oza sapato bakoka viens d'où Toi, tu viens d'où Je viens à Paris, 9e arrondissement, à Trinité. Moi, je viens à Trinité. Toi, tu viens d'où Tu viens d'où à, à Château Belloir, j'ai exposé à Ville de Seti, à Strasbourg. Avec la sape. Bonjour, bonjour, tomoni oyo la sape toyebi te donc nazomona kaka do naomona ndenge akoloba kutu te sere nanga propre na kasavubu ya kave sere nanga moko ya kati bana miklai sikoyo bazomona mama voilà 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 leka savane de picho fumu na ngando Freddy Valuz à la minute oyo azolanda mama Afrika toye awa mpo na mama bilamba tomonaki ke lowa neti ke bakolongola motu moko abimi abi non azolongola neti kaka moyen na bude eza te mpo nayebi ke aza mwana mikili mai namoni ke action esalami te eza ndenge nini mpo akolongola akolongola mai alongoli te mpo nga nakobude ye te ozo comprendre mpo nga naleka savane de picho de picho ayebi ndenge nini asolaka na bato nga nakobude te mai ye alobaki akolongola ozolanda me namoni ke alongoli te sikoyo maloba nakoloba mpenza ndeni mpo na bana miki totali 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 ka vie niarka azaka na se mabele awa na lilita awa na gombe sikoyo ata yo moko bino bana mikili sikoyo tozo comprendre te eza nini biso sikoyo bilamba yango toye bon tozotala moye kutu oloba eza te ozo comprendre toza na méchant nde nde toza awa miniti oyo ndenge eza na bana kave bozomona bana ngiringoto bozomona leka savane de pitch ofumu na ngando bozomona kaka na bachaussure moya koloba eza te ngamnakave ozo comprendre na ngiringoto na miniti oyo fredi valuza ozomona nga ozo comprendre na chiko se na kati ya mikili ozomona anne marie bonga merci beaucoup. Bana Matiadi, Yayi Bana Matiadi, Henri Bikambo le procureur, Yayi Bana Matiadi, donc tout le monde idéologie, en tant que 26e année, depuis Viatika biso le pape de la religion chrétienne, tala ndenge na beti, c'est du Dolce Gabbana, tala ba pièces, tala ba pièces, Yayi Bana Matiadi, Congo central, mais vous avez comment ça, comment ça fait, Yayi Bana Eh bana mboka yo bana mboka Yo, yo, yakat. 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 motema. Bongola motema. Na bandusu na yo keba okosala lola. Keba na bandusu na yo keba okosala lola. Mwana Matadi, mboka te, tala mboka te, za mboka nyama. Olati bilamba bana kopi, passation de pouvoir esalamaki deja boye lelo. Mpo ete tomoni mpo ete tomoni baaventurier bakoti na sap trop, bainkoni, bainnocent bakomolata biloko ya bokoko, biloko ezanga nkombo. Papa Griffe ateya bango boye, tateya biso boye te. Ekobima mpenza boye te na sap, ekomobima na sap tout fait, ezaka normal. Bazoya na baketch, bazoya na babiloko ya lufu, babiloko ya laki moero. Kombo mona, mais tala kaka. Babomi sap, babomi sap. Babomi sap. Tala bilamba ya sap yango, ozomona sapato oyo komona kabula bitiki, oyoki kotisi baventure na sap. Soki tolongoli awa, toye awa, eza nouveau collection. Ya nouvelle collection. Ouais, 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 ouais. Oyo abiba biloko mpe papa chéri aza. Oyo Abidul, Abidul na papa chéri nde moto afandi na Abidul nde na poto, moto atindi biloko oyo po tokabola bino. Topanzi nyonso to na biloko eza na kati, yo mbeye. Kitoko. Je suis étudiante, moi. Je suis étudiante. Vous êtes tous beaux, tous beaux. Makasi. Grand prêtre, grand prêtre, namoni bainfiltré, bainfiltré sap sap, balalisi masolo, bamoyela babiloko ya bokoko. Namoni barafia, biloko babinelaka, nayebi te bino baza badoyen na sap, mpo nazomona bacombinaison ya nyama awa, donc somo eloko yango wana toyebisaka bango, motu nyonso aza saper te. Moto mosusu aza na posa ya kokóma saper, mais yaka okota na formation, yaka na cours de la sap, yaka na université de la sap nde okokóma saper. Mais soki okotika na likambo etali yo te, okozalaka ndenge wana. Est-ce babiloko oyo omoni, est-ce yango wana eza sap? Yango wana eza siko université de la sap yango bakosala ndenge nini mpo baya kozwaka baboule? Papa Griffe azali nde esika okozwa, bakoyebisa yo ndeni bamakambo ezali. Mais kaka même bana wana mpe baignoraka papa Griffe. Mais bana wana baignoraka papa Griffe, omoni sort na bango te, bakomi lokola bangandi, bakomi kotambola na bakingolongolo, bakingolongolo batelengani. Sikotala bato balanda idéologie ndenge nini bazali. Différence oyo bayoyo mpena nazomona o. Epa bana wana omona biloko. Combinaison ya yoyo. Otala na makolo, golf ya Weston ya sika, esika pa bana wana omonaki biloko oyo. Otala chaussette wana, eza ya banani? Ya baanglais. Bakolo masolo, est-ce omona biloko wana pa bapeti wana? Tala langa oyo eza nini? Langa oyo eza nini? Ya Versace. Est-ce pa bapeti wana omonaki yango? Otala lunette oyo eza nini? Inachevé. Namona kombo bien te. Inachevé. Inachevé. Est-ce que omonaki yango pa bapeti wana? Non, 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 yo mpena namoni mpena moto aprésente elamba ebandeli ti suka kitoko lokola yo, namoni ya te. Za chapeau te kasala ye bodeka oyo jema moto edi février, balati te, balati mpe baye na bango te, supportala Igobos. Oyo olati nini, papa oyo? Oyo aza papa na bango Adam, nde naza awa, nauti na jardin d'Eden. Naye kotika bana na ngai balela Niarcos, nalati bango bilamba. Ngai natikaki kaka na culture na ngai oyo nalelaki mbuma. Yango omoni nga boye. Naye tika bana na ngai balela Niarcos. Kitoko, kitoko. Tuna baby. Ah, bo balingi bakende ba. Tuna. Balingi bakende ba. Yana aza atikali kuna. Tuna tuna. Kidoda le doyen de la SAF, Kidoda, Kidoda, Kidoda. Kidoda, Kidoda nazomona ba pièce, Kidoda, Kidoda. Sapato ezokoka ata tai na ye ta sapato alati tala tai na ye tala sapato alati tala tai na ye tala tai na ye sapato Bandelango, bandelango, bandelango. Ne faites pas ça chez vous. Tuna, tuna. Tuna, tuna, tuna. Tuna, oyaka respect climat oyo to ndeni. Tuna baby. Tuna baby, tuna baby. Babi yolo c'est Dallas, yolo c'est Dallas. Yolo c'est Dallas, tuna baby. Les représentants valables avec Kidoda, Kidoda le nécessaire. Babi yolo c'est Dallas. Ati bachine balekaka a chinois na chinois bayojo oyo Kidoda namoni ba infiltré sap Kidoda. Po ba biloko ba Versace na ongo. Là, vous voyez ce japonais qui donne, japonais qui donne, donc longue date, donc vous voyez Japonais qui donne. Venia karata jani. Japonais mikiliste. Babi na ata mwana ata mwana lopango na makolo. Zapo de pale, Oyo lopango. Babi oyo eza lopango. Kidoda boya kosomba lopango mais asomba lokote. Kidoda. Kidoda boye ti wapi? Kidoda boye wapi? Oui, mais nayebi ke aya te. So makambo oyo continue wapi? Yolo place nini? Ane oke oke lemba po elemba kapela. Ça va toyanda bino ya moto. Tuna baby, tuna baby. Oloba te, olo c'est Dallas base yango oyo. Sans oublier Stade Mboka, na kati ya Lausanne, Genève, Fribourg Centre, Zurich, Berne. Voilà bomona bien leo bango oyo mpenza bato bazosala fierté elamba batuna bebi Tala dega. Tala dega forme. Chaussette. Tala. Yo mpe namoni oyeli bango mabe lelo. Mikate te, eza bilamba. Eza bilamba kosala baje te. Bilamba eza uniforme te, eza forme géométrique te. Eza nde peta nde bapièce. Mpona na bakenzi wana. Donc makambo eza misiki. Eza degre, ça fait faut ça fait bogar. Ça fait faut benda. Ça fait faut ameli zola, ameli zola, kende bangi. Faut. Ministère okota te. Keba. Yaka yebi mwana. Bilamba eza danger te, tala te. Batikaka pièce wana. Pesa basape mosusu babapenda kenzo na kenzo. Pesa mosusu azanga elamba. Kenzo a grand caractère. A grand caractère. Moi makasi mais trop de cuir malade. Okodoka. Moi makasi trop de cuir malade. Malade okodoka osala ozala cancer des fois. Ozala cancer des fois. Donc faut respecter climat. Faut respecter climat. Bakomaka eh ça pas le climat. Eh. Oh mais bongo te. Classe fort. Faut oyebisa mpe bandeko na yo. Respecter climat. Oyebisa bango. Oke oke osombela mala osombisa mala ozali kulu. Oso oke kuna olokoti okangisi. Onga sape. Keba bilamba fozala na ba famille. Fozala na forme bilamba fozala na famille. Okopoise. Forme ya mikate te kaka ezolobela. Yo yebi. Asante, asante. Beta ndula yake meta gims nga. Je parle de la sape basa yebi makambo na beta ndula bele babwaka bango na chaque club ndula ça j'étais kitoko famille. Boboyi idéologie wana. Jo wana makambo ya bilamba na Congo abunda te, azala te, azala angolais, un angolais yo olongola corps na Gombe ekende soki na cimetière nini miaka abi baza batoro danger, baza bayuma, baza bato bazala te na kati ya mavula. Mais tomona bavideo na ye na Niarkos, ça fait déjà longtemps, ba 1983 84. Wana elongi ya kula mbambo. Tomona ye, tomona ye, tomona na ndeko ne moko boye Pacha Miliki, tomona bango na Niarkos. Baza batoro. Zala mingi mingi poésie. Cibarando poésie. Tala ba niveau bilamba c'est pas pour les petits enfants. C'est pour adultes. Grâce à François Foutila, papa Yonji. Tala ba chachi. Divine. Divine.